Obele na yo, Nzambe na nga, nakoki kozuwa lobiko. Tata Nzambe ya mawa, yokelanga. Tata Nzambe ya nguya, Tata Nzambe ya nguya. Canal Congo Africa is good. Canal Congo TV is good. Sangenere. Mpona Canal Congo TV, litu likolo. Bandeko na ngai, mbote na bino. Bozala na esengo, bozala na kanda te. Nayebi nyonso bolobaki ke Edingwe ali Satana, c'est vrai. Nalaki kosambela, kosalela Nzambe na 2%, mais Satan nala kosalela ye na 98%. Mais liboso na banda, nayokaki nzembo moko baye koyembelanga na hotel esika na kovanda. Nabengi mama pasteur so akoki koya ayembelanga nzembo wana mpo motema na ngai ekóma na place. Esika nazovanda kuna, mama pasteur azalaki. Nabenga yaya, pardon, ya kokumisa ngai, tokumisa papa na biso. Sokola ngai, Nkolo na ngai, napetwama. Sokola nga, 2, 3. Sokola ngai, Nkolo na ngai, napetwama. Nasili kobunga na miso ma yo, Tata. Naye komizongisa epai na yo, Nkolo. Kamata ngai lokola mowumbu na yo. Sokola ngai, Nkolo na ngai, napetwama. Nasili kobunga na miso ma yo, Tata. Naye komizongisa epai na yo, Nkolo. Kamata ngai lokola mowumbu na yo. Sokola ngai, Nkolo na nga, nazonga na ndako na yo. Petola ngai, Nkolo na nga, nakoka kobikisama, po ete nabiangama lisusu mwana na yo. Sokola ngai, Nkolo na nga, nazonga na ndako na yo. Petola ngai, Nkolo na nga, nakoka kobikisama, po ete nabiangama lisusu mwana na yo. Sokola ngai, Nkolo na nga, nazonga na ndako na yo. Petola ngai, Nkolo na nga, nakoka kobikisama, po ete nabiangama lisusu mwana na yo. Nabanzi boyoki nzembo wana. Nzembo oyo nayembi yango mpona papa na ngai. Nasengi pardon na kati ya nzembo oyo. Naza na makambo mingi na koloba oyo namoni. Boza koloba ke Edingwe aye sima mikolo Edingwe akokima lingomba. Likambo te soki nakokima totala. Nalobaki na bino naye kotika mikumba na ngai epai ya papa. Tango nakomaki le jeudi, balobi balamusa papa aya kotala ngai. Nalobi te, bolamusa ye te. Namekaki papa soki nakozua ye. Natali tii nakoki te, yango nalobaki nini ke papa oleki ngai na makasi. Soki azalaki moto pamba na ngai natala soki ezali lokola ba pasteur namonaka binzambi nzambi basalaka mais nameki nakoki te. Yango nalobaki ke papa naye kotika mikumba na ngai epayi na yo. Bato balobi tomoni bikeko te, tomoni eloko moko te, tovandi ndenge wana kaka. C'est vrai. Mikumba na ngai nayaki na yango tango nalelaki. Nakamati mayi ya miso, nalaki na essuie te, nayaki na papier mouchoir te, nakamati kaka elamba ya papa, nalongoli na yango mayi ya miso. Yango mikumba nayaki kotika, ye pe alobi, zala na esengo, nalimbisi yo na nionso. Na tongo na yango papa alobi, simba nzela okende kosokola nzoto, olongola botutu nionso ozali na yango. Nasimbi nzela lobi nakendeki na mayi po nakota na mayi naza kobanga nabi nayoka sango ya mayi oyo banda kala est ce que nakotikala te? Nalobi non na ba gardien baza kokengela kuna bolukela ngai singa bokanga ngai na lokolo soki bomoni nawumeli bobenda ngai nabima. Ba ba gardien balobi toza na singa te ngai bota ata singa courant moko soki eyali awa bopesa ngai nakanga na lokolo wana lisini soki nakoti ça ne va pas. Babi na ngai non lokola papa asi andimaki asi atie yo loboko nandimi yango po avant nakende Papa akotisi ngai na ndako na mwasi na ngai na moto aye kozua ngai abi tia maboko na ti maboko apesi nga mayi alobi mela sokola elongi nazui mayi na meli na sokoli elongi tango nake kosokola na ebale babi na ngai zindisa nzoto nionso na kati Na zinima ya liboso mutu na ngai epoli te. Balobi non okoti bien te. Pour la deuxième fois zonga lisusu nzoto mobimba ezinda. Fongola misu. Nakoti na mayi na fongoli misu. Nakamati loboko na ngai nasimbi na escalier wana soki bomoni loboko na ngai elongwe na escalier bozala sur basili kobenda ngai. Nasokoli nabimi, nasokoli lisusu nabimi, oyo namonaki na kati ya mayi etali nga. Nakolobela moto moko te mpo ezali propagande te. Mwasi na nga mpe esika akendaki kosokola, tosimbi nzela tozongi. Nazongi na esengo mingi, nalobaki na bino ke natiki catch te, nazobunda catch. Mais nakobunda sikoyo na nguya ya Nzambe, mpo makambo nasali na mokili eleki mingi. Esika baweyi bakendeke, bazelaka nga mokolo nakokoma kuna nakozwa vrai lokutu, mpo bakotuta nga ndenge ekoki. Naye kotala, nazalaki na adversaire moko na Kinshasa, kombo na ye Nanga Steve. Azalaki kosambela na Kimbanguiste. Tobundi combat ngai na ye na stade na Imika, alongi ngai. Naye kosenga revanche. Toke na stade Velodrome na Kitambo, alongi ngai lisusu. Mbala moko aye koma paralyse. Tango naye awa namoni papa alobi na ngai, Owana okobunda na kisi lisusu te okobunda na moyen ya Nzambe nasepelaki makasi. Nakotuna na bino. Tolongola papa aza na kanda. Kanda papa aza nango eleki makasi. Tokoluka tokota su na kati ya ndako oyo te. Soki tokomi ba mpaka ya lingomba, tomitala totikeli papa charge wana or que ye aboti biso po biso tosunga ye. Jusqu'à present papa aza nanu kosunga biso, biso tokoki kosalisa ye te. Esali pasi mingi. Première fois, deuxième fois nakota na eglise yango nakotaka na eglise te. Mwasi na nga azali wana, tata na aza pasteur. Mais nga nalingaka kokota na eglise te. Soki natambolaka na ye po aleki kitoko na basi te. Apesaka nga nde conseil kitoko. Tango tolali na butu, mwasi na nga azali wana akoki koya aloba. Amoni colis moko bapesi ye mais eza na mutu moko aye po abotola ye. Mwasi na mwasi na nga agangi abi namoni bapesi ngai colis mais eza na mutu aye kobotola nga colis wana. Ayebisi na baninga na nga balela na Mobutu, Rais bayoki yango. Ngabi comment possible moto wana ya kobotola yo ngabi alobi loka tovandaki na papa, papa asi asali makambo nionso soki nga nakokima tika nakima. Na kati na bino boyali wana soki babengi meme mwasi moko mobali moko yaka kopesa mateya ya bateyi awa ayebi eloko te. Toyaka pona ko completer kaka ba bancs papa amona pasi. Nayebi likambo ya solo. Soki ozoya na eglise mobali na yo aye te, tango okozonga na ndako okosala nini? Okobenga papa bana fanda awa, bana bovanda awa. Yoka eloko bateyi yango oyo, yango oyo, yango oyo. Lokola lelo okendeki te, mbala sima tokende ngai na yo okende koyoka pe liteya wana. Po nayali banque na yo te nabombelaka yo maloba. Ndenge totambolaka ngai na mwasi na ngai. Ba mpaka ya lingomba tosala makasi tolongwa na tache tozali. Ngai navandi na hotel naye navandi namoni ta mutu moko te aya koteya ngai ndenge nini kimbanguiste ezalaka. Kaka lelo namoni mama wana ali pasteur na hotel naza kovanda. Abandi koteya ngai, ayembeli ngai nzembo, ngai nalobi, Oh, nzembo oyo osalaki yango mpo na ngai to mpo na nani? Ngai nazali awa, papa na ngai ye wana avandi, Papa Simon Kimbangu. Nasepeli makasi ntango nakoti na mayi. Nayoki posa ya toilette tango na bimi ba memi nga na cote lopango moko bo nakosala toilette biloko na monaki na salite wana etali ngai nasimbi nzela na zongi Nzambe na ngai abateli ngai naza moto ya makasi. Na beti mindele na tamboli partout naza ko gagner mais nao gagner na voix normale te nao gagner na voix moko innormale lokola papa sa alakisi nga secret eyali secret mpo na nga mpo lobi yo mpe okoma adversaire na ngai oyebisa ndeko na yo ke tala edingo akoma bunda boye bo te nakobunda ndenge papa alobi na ngai. Ba mingi balobi soki obandi kopola okozongela biloko wana, likambo te, nazongela, nazongela te, kanda ya papa ekoya soki makasi, nalingi yango te. Ba mpaka ya lingomba boyeba kosalisa papa, botika papa na charge ye moko te. Soki mopaya aye, boluki mwa ye, bobengi ye, bosolola na ye, tala biso ezalaka boye, ezalaka boye, ezalaka Bozui bovandi na bino na ba ndako toza koyeba ndenge basalaka prière te moto lokola ngai nayebi ndenge basalelaka prière te mais nakumisaka na nga satan banda lelo satan adieu nabengani ye mokolo ngonga na ngai ekokoka nakoluka mosala mosusu na kosala nasepeli mingi ndenge namoni papa Asimbi ngai na mwasi na ngai, apesi ngai mayi, apesi ngai mabele ya Nkamba. Donc bonheur nasangi na papa nazonga nango yango wana. Bolukaki, bolukaki ke bomona. Bakisi ake kotika epai ya papa tomoni yango te. Kolela na ngai esali papa pasi. Yango wana nde bakisi na ngai. Elingi oloba te ke soki oza na bakisi okende kaka na epa pasteur oke kopesa. Ngai nayaki vrai coopera ya ba pasteur ya nga. Nalaki professeur na bango. Soki ba pasteur bavandi bazangi likambo ya kosala ngai na ye na yebi tala. Omoni mwasi wana landa ye boye landa ye boye landa ye boye. Ntango omonaka na kati eglise naye nde kotala soki ozwaki mateya malamu. Soki osalaki malamu te na bino il faut ozonga solo na chik. Soki ozwi mbongo yaka nango tokabola. Oyo aza na mbongo te kobebisa ntango epai na ye te. Yango omoni baminzaminzami bawelaka kaka nini? Bato oyo baza na mbongo. Mais na ye awa papa atindeli nga mutu kende kozwa ye na Kinshasa. Nga bia tokende ni mwasi na ngai alobi tokokende. Olinga olinga te tokokende akamati bijou na ye ateki pour que tozwa transport ya kokoma awa. Bampaka ya lingomba tosala makasi. Ba mama, ba tata soki okoti na eglise Luka oyebisa mobali na yo rapport nini ozui, mateya nini ozui na kati ya eglise. Biso tokozela kaka nini? Papa awuti na eglise aye avandi, akobenga ata baninga ya quartier baya te. Tala mutu wana a gagner ame makasi epai na ngai. Ngai pe nakoluka nazonga lisusu naya na bandimi na ngai mosusu. Mpo lingomba ekende ata boye ali deux, otikali deux na kati ya eglise. Papa Nzambe lokola avandi wana akosunga biso tolongola ye souci azali na yango. Nga pe nakomi na souci ya deuxième fois nakota na eglise, nakota eglise te nga so nakota eglise nakende kopesa pasteur mayele tala okoyiba moto wana mbongo boye boye boye. Ale nga pe naye na eglise navandi, tala navandi naza kotala omaniaki ye bien te. Awa nakosala nini? Nameki mo nameki papa na ngai nakoki ye te. Papa alimbisa ngai nalobi verite na ngai pour que ayoka na bomongo na motema te ke namekaki ye. Lokola nameki ye abwakeli ngai mai, nakomaki na esengo makasi. Nakomi na esengo makasi. Soki mwasi oke na eglise ovandi, benga mobali na yo yaka. Tokotuna bango awa bayali awa, papa yaka. Bapesaki mateya na chapitre nini? Bayebi te. Okotuna mobali, ayebi te. Comment possible tokovanda ndenge nini? Lingomba ekomata ndenge nini? Papa aza na kanda makasi, aza na kanda makasi, ata afandi wana aza na kanda. Moyen ya monene eza te, moyen asala boye eza te, mais nga pe nakomi sikoyo na garde corps na ngai, garde corps na ngai nani? Papa. Boso papa alobi na ngai kokende bisika boye te, nakokende te mpo nasi nazwi nzela ya lobiko. Nakoti na mozole. Ntango nakoti na mozole, ngai na mwasi na ngai, boza koyeba ke nabosani mwasi na ngai. Nakomi esika bakunda papa, nafukami, namoni tapi moko ya pembe ezalaki wana, nati makolo, nafukami, nati motu na ngai na tombo. Nayoki na kati ya tombo eloko eningani lokola moto apusi lokolo. Nalingi nabima nakima, navandi, nazongi. Kobima tobimi, namoni lisusu mwasi na ngai te. Nazotuna bato bayaki kolekisa biso tombo, natuni mwasi na ngai azali ya babe, me mwasi na yo pembeni na ye te. Oh. Mais cherie, boni okoma okima ngai boye? Yaka tokende. Azwi ngai na loboko, abimisi ngai, akitisi ngai escalier wana, tozongi ndako. Tala miracle namoni. Ya liboso, namoni na kati ya mayi. Ya mibale, namoni na kati ya tombeau ya papa, biloko ezoningana na kati. Nakamwe, nalobi, oh. Awa nakoya lisusu te. Mwasi nanga alobi okoya ou libala ou divorce. Mama lokola nalingaka yo mingi natosi yo tokoya. Alobi le 30 il faut toya. Akozwa papa na ye aza pasteur, il faut aya na ye awa. So tokomi bampaka boyeba biso tozali banani, boyaka koteya biso. Ekozala lokola bato ya Kinshasa te. Nakosenga na bino boyebisa bato ya Kinshasa bakima nga lisusu te, nasi nakomi mondimi na bino. Navandi na bino na esengo. Papa na nga meme naza na Kinshasa, problème eyali nakoya epai na ye. Tricot nakotaki nango lobi na mausolee ntango eninganaki, nazwi tricot wana nalongoli yango, napesi mwasi na nga, nalobi tricot oyo ekozonga na Nkamba mokolo nga nakokufa. Soki oyoki nga nabeli, kamata tricot oyo latisa nga na nzoto. Nakolata yango so pamba lisusu te, nalobi yango awa, nakolata pamba lisusu te. Ekomi nakamati papa Simon Kimbangu, namemi ye na ndako na nga. Bakingela nga ndako. Tricot na otanga pamba lisusu, nalati tricot wana ba evenement ezali, na otanga lisusu te. Papa napesi papa na ngai losako mingi, mbote mingi ndenge asungi ngai, mpe napesi papa rapport. Kado yango soki olongwaki wapi toyebi te. Madame na ngai soki ozali koyoka ngai, okoki koya o expliquer papa yo moko ndenge nini omonaki na butu. Madame naza kobenga yo. Ingwete. Nga nasi nabongisi ya nga nzela, nakutana na papa na ngai, ye mobikisi na ngai. Bana matete bayalaka bataki chifo ya yawa, ngai nasi napiki ya nga nzela, termine. Esili mpo na ngai, nasi napiki. Bandeko mbote, nalingi naloba boye, ntango tokomi bisika tokendeki kolala, tolali, nazoka ye moko pongi ezoya, ezokima ezokima, nayesi molongani ngabi, ah papa, nazoka insomnie makasi, nazoka pongi te ata moke. Wana tokomi ba 1 heure toke 2 heures du matin, nakangi ka misu moke, nazomona tofandi, bapesi nga koli moko na maboko, tofandi biso mibale. Soko nazomona motu moko azoya, azowela koli liboko, nga nasimbi, nazoboya koto, nakangi papa ngabi, oh tika kobotola. Nalamuki, nabondeli, nazongi su na pongi pongi yango, nazobundana, nazozwa su te. Nayebisi, ah, yo olali, nga naolala te. Oke 3 heures, akangi misu moke, naotala kote ya douche, nazomona deux personnes batelemi mibali. Soki nafongoli miso, ah, tolali, eza na bato bazokengela biso bende basoda. Natali porte mosusu eza okanga ngai, papa elamuka nano, yo omona makambo na omona awa te nini? Namoni eloko te, ngai namoni deux personnes batelemi kota, bawuta nde tolali, me nga pongi ezali, nga omona ngai eloko te, nga mpe nalali te. Bon, na mokuse namoni ke eza tata Nzambe nde moto aza kokengela biso, tokobanga lisusu eloko te, bisika tu tokozala, mokengeli azali, papa na biso azali, tozobanga lisusu te. Nasuki kaka wana, merci. Merci, tosuki kaka wana. Oyo yaki aloba na bino yango wana, me nasengi toyeba koyeba, tolongola papa charge aza na yango, azwa mpe respiration. Merci.